Imeniedile, imeniedila ngaya, merci mingi na nkolo. Osala Fabregas mobali ye, ah, oboyaka kosala ye l'autre la madens. Po abulaka, ale nyama na moto eloko ekabola na makanisi. Yo, nyama abulaka te, moto abulaka. Je fais 10 ans chez Fabregas, na, na, na kota depuis 2000, 2012. Parce que 10 ans wana, baanimateur mosusu baye na nsima na yo, bake France, bazongi, bake États-Unis d'Amérique, babeti 8 concert, bazongi. 10 ans pa maestro nati robe te. Makambo ya voyage eza Ezalaka eza problème makambo ya nini? Administration. Makambo ya Pendant voyage 10 eza ans eza wana eza makambo yango pose nga question. Makambo ya voyage eza problème administration ya secrétariat. Nga na maestro Fabo, premièrement, tant toyebana na ye, toyebana ne na cope ya musique, toyebana na cope ya makambo ya voyage te. Yo moko otangi bato bauta bakote mosusu nde bakoma. Ngai va maestro Fabo akomisa bango bongo, déjà akomisa nga. So oza na tembe ke Europe, omonake na tembe oyo yo maestro Fabo akobetisanga mpe mikili yango te une semaine na ye. Donc makambo ya mikili pa maestro Fabo eza eloko te. Bina Fila aza camarade na yo mosala te, collègue na yo? Ouais, c'est mon Azalaka collègue à collègue moi. na yo. Azalaka te, ti lelo aza collègue na nga. Ntango oyokaka na bainterview, ntango aboya patron na yo teke ye aza master, esalako ndeni? Ouais, eza lokola mwana ofinga parent oyo alatisaki yo couche, oyo alatisaki yo pampers. Yo moko moto oza na bilakeli mabe. Masa na nga kota aza kuna na masa na nga Bina File, napesi ye baconseil kaka. Conseil na nga oyo naza nango na kopesa ye, faut orespecte kote basala yo. Otangi mpe misapi, tangela ye pena. Faut respecter kote basala yo, faut respecter kote basala yo. Ya liboso. Ya liboso, faut respecter kote basala yo. Ya mibale, faut yebaka kote outi, bamankaka te. Faut yeba korespecte baninga na yo oyo ozala na bango ensemble. Biso olobaka te, toza mpona kobuka, toza mpona korenverse mabele, toza mpona kosala enoke. Bato mosusu baya stade, toya kobuka, yo buka stade. Mais Héritier, par rapport à lelo, akobuka mpe stade wana? Tika aventure ko. Ah, Héritier abuka stade? Ah. Kaya betango ti stade batiaka rideau te. O mwasi ya ndako, lengela libala na yo. Oyo libanda ezanga na nzele, oyo ya jolongo pneu réserve, sokotie mobulu, tokotia mosusu yeye. Ezalaka bongo. Eyenga o batela famille, eyenga batela mboka, eyenga yaya. Ah, epa na ye nazwaka bakalengo ya o eyenga o batela famille, eyenga o eh, bakulanga ikine osekele ise unge nzale unge iye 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 shini yase eza eza bitumbe, eza bitumba lelelilelilele melelelelelele o lojoki lolikio Fabregas mobali ya nguya, mobali ya nguya, lojoki lolikio mwasa kitoko, faut yeba kodenda. Kodiasimo vous propose un crédit immobilier. Vous êtes du Congo ou de sa diaspora? Vous désirez devenir propriétaire en RDC et faire construire votre maison en toute quiétude? Obtenez votre crédit, puis commencez son remboursement uniquement dès la livraison de votre maison. À la Cité Kimia, nos maisons seront toutes construites aux normes internationales. Située à seulement 25 minutes de l'aéroport de Ndjili, 10 minutes de Safari Beach, au cœur de cette cité moderne, vous y trouverez aussi un centre commercial avec plusieurs commerces de proximité. Nos bureaux sont situés au 173 avenue Mutombo Kachi, dans la commune de la Gombe, référence rond-point Forescom. Venez dès à présent réserver votre lot dans ce nouveau havre de paix à Maluku, ce nouvel Eldorado au Congo. Kodiasimo, la meilleure adresse pour construire la vôtre. Le courage n'a pas d'âge, c'est la toute personne qui nous regarde à ce moment, c'est votre jeune journaliste d'investigation Enoch Binta, autrement dit Tonto H. Merci, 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 merci les abonnés de Congo Mokili. Plus de 153 000 abonnés, c'est quelque chose du waouh. Merci en tout cas pour les appels, merci pour le soutien partout dans le monde. Journaliste, en tout cas, tellement bien, ça nous motive en tout cas de bien travailler, ça nous motive comme il faut, partout, partout, Paris, Marseille, vous êtes tellement belle, Lyon en tout cas, depuis Marseille, je vois comme ça, Oliver Sass, boulangerie à Bilama, en tout cas, merci beaucoup, Oliver Sass. Alors, très cher abonné, aujourd'hui, J'ai réussi pour vous une personne asala kombo, mais c'est comme si na média alingaka koleka média te, nayeba te ezalaka nini. Pourtant on a annoncé que je vais recevoir tel musicien na statut, na bapage mosusu, tout ça, na bagroupe mosusu ya WhatsApp. Babi, oh, ye mpena fo koyamba po il a des choses à nous dire, il a des choses à nous dire. Lui, c'est Archi Nuance, c'est lui na ye. Bongo tokobeta mambi matali baactualité musicale na ye, nde tokosombi ntina mambi matali baactualité musicale na mokolo mwa lelo. Bongo nakopesa mbote Archi Nuance, bonjour. Bonjour mon frère à moi, esalinga mpe plaisir vraiment ya recevoir nga na chaîne na bino. C'est la première fois naleka awa, donc yango moni bato balobaki bongo il faut oyamba ngai. Nga mpe nazalaki bongo teke na sabote invitation na bino. Donc esalaki nga mpe plaisir ntango obengi nga. Namoni sur chaîne ya Doyul, donc otasa bambote ya trop, donc en direct de Belgique ou Paris, Paris. En direct de Paris, bambote ya trop. Archi Nuance yo, ntango bato bamona nga boye, visage na ngai elobela bato makambo ebele ya baœuvre ebele, mpo nga na baCV nga na motu te. Nalekaka kaka mpona loba n'importe quoi. Eza mpena baCV, ezaki bato babinaka na bafete, babinaka na bapalin par rapport ya babiloko nasala ensemble ya banuance wana. Yango esali ke maestro Fabro apesa nga opportunité na album Merci na tia nzembo. Tokolobela yango, Archi Nuance. Pour ne pas tozala pressé, dis-moi un peu, est ce que yo ozalaka na Light Music to okotaka na Villa Nova? Non, nga nabandi mpena Villa Nova na casier. Mo ntango presse aza na Poto, maestro Fabro ntango aza na Poto, alongwe Wenge, ake na Poto mpona kosala album na biso, Amour Amour. Amour album oyo ezalaki premier album na biso na kati ya mouvement na biso. Série wana ezalaka Light Music. Série wana nakuta bavibrator, série wana nakuta banani, bamobe, bamobe molendo, nakuta bamobe molondo, nakuta ba donc nakuta ba bathierry Migler, nakuta bato ebele, nakuta bato ebele wana bayambanga mpe bien. Et puis na baanimateur nakutaka 13 di ya 3 jours, kotata bambote yebela ngonga toujours 3 jours, na générique ne oyo auti kobimisa. Donc bafleur ebele, bacourage ebele. Donc nakuta 3 jours, ayambanga bien. Et puis nakuta nani, Plata Nzanza, mpe Plata Ngwangi plutôt, Plata Ngwangi oyo ayambanga bien. Donc bambote. Après ntango nayaka wana, napesa bameilleur oyo nakopesa. Yango esalaki epesanga place wana ya ki Archi Nuance na kati ya Light Music. Série wana eza Light. Voilà. Si on est Light Music, il y a tellement de questions, mais Archi Nuance, avant de continuer la question, pesa bato bawana na biso miroir na yo, eloko na yo esalaki no te, Archi Nuance. Ouais, bato ntango bamona nga déjà boye, bamona de bazonga deya baplante, bazonga imene adile, imene adilanga yaya. Merci mingi na nkolo osala Fabrigas mobali ye oboyaka kosala elotre la mades mpo abulaka ale nyama na moto, eloko ekabola na makanisi yo. Nyama abulaka te, moto abulaka. Ya Patrik mpeti na ngai ya Giumenga, imene adile, Jilikitima, Gladys Tambembo, merci na nkolo ya Christian de Corne, mobali kitoko onokabelo yaya ramaka nene ale nyama na moto, eloko ekabola dila dila sika dila ayimeli mama dilanga yaya. Archi Nuance, pesa mbote. Ah, esalinga bien. Partout baomona, bazonga, baomona biloko ebele, bamona o mwasi ya ndako lengela libala na yo oyo libanda azanga na nzele oyo ya jolongo pine réserve sokotie mobulu tokotia mosusu yeye ezalaka bongo. Eyenga o batela famille, eyenga batela mboka, eyenga yaya epa na ye nazwaka bakalengo ya o eyenga o batela famille, eyenga o ngoya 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 ingala ifoto boyoma boyoma soni echewomo boyokani tobina bamama ya zando bokasa eyenga o bat wana na générique na biso tosala motema moto yaya moto. Donc nga na ye na détente wana 3 jours, apesa likolo, nga na ye navandisa ye. Donc esala oyo ekosala na longwa wana na ye lisusu yo yebisikida apart sa kutu wana nakoma bosana baplan yaka. Kulanga ikine osekele ise yunge nzale unge iye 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 ashini yase eza eza bitumbe eza bitumba lelelilelilele melelelelelele o lojoki lolikio fabriganse mobali ya nguya, mobali ya nguya, lojoki lolikio mwasa kitoko foyeba kodenda lokola mimichi keva grâce ya couleur silimalenga lojoki lolikio manu matondo jirese mabiala gaelo ono lojoki lolikio. Après kapwa ye soki mama yeboyanga kotengamela papa lelo yanga nabima te telimba mama yendimaka maloba ya kotengama yango lelo nabima cibenga wanye mama tengama tengama na beta mama ya zando gambela na bamela marche liberté hey, tengamisa nzoto nakota navanda tengamisa nzoto na yo na yo Alino Balado Miguel Mixe elonga na ngai oyo natika yango te enzambe na ngai Gigi Palmi. Archinias, puissance oyo ozobimisa ntango ozoyemba, non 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 non. Des fois te, des fois te. Donc plein de CV emoni biso toza te bato oyo te tolekaka mpona koloba ebele ba CV eza te. Soki nazwa makambo eza ke baluka na monde entier esala oyo ekosala. Donc rien à dire, rien à commenter. Archi Nuance yeyo bokodécouvrir nga lisusu na kati album. Merci. Banuance lisusu napesa esali ensemble ya chanson. Je chantais pour mon pote Glody Gucci. En tout cas bambote place ozali. Bientôt là, merci arrive avec force. Mais Archi Nuance, oyebi mo ntango olobi yango na CV ebele wana esali ngai bien parce que nalingai mpena tozala mpena na place ya ba CV wana. Obwaki, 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 obwaki ti lelo. Archi Nuance, dis-moi d'abord, ntango omonaka bacollègue na yo baanimateur oyo bozalaka na bango na Villa Nova balongwa batika yo, ozo évolue lelo yo moko par rapport ya baancien ya baanimateur na miso, oza ancien animateur yo moko nano, toloba na vérité na bongo. Maintenant esalaka wana ndeni komona badépart ya bacollègue no baanimateur? Ouais, na kati ya badépart ya bacollègue na ngai, nakokondane motu te mpo motu na moto aza na parcours na ye, motu na moto aza na vision na ye. Nga mpe ti sikoyo nde nao résister kaka toujours na Maestro Fabro, naza na vision na ngai. Donc eza bamasa mosusu balingaki par exemple oyo balingaki namoni basalaki nazalaki bacollègue na nga tel que Seda Capo, mon frère à moi. Et puis 3 jours et puis Seda, Seda aza na Turquie, ba bon séjour na Turquie. Et puis nani masa na ngai 3 jours et puis Sabalo, Sabalo bango bando ya so bapesi boye, bapesi boye, ngai na ndo cuba. Donc so napesi boye, donc bando osala makambo bando osala. Donc en tout cas frère na ngai, bafrère na ngai wana, donc alingai bango trop. Donc tokabwana na ndenge ya musique, mais na ndenge ya temps d'esprit, na ndenge ya famille, toza toujours famille. La famille reste la famille quoi. Donc wana baza bafrère na ngai oyo eza ke tokabolana na bango makambo oyo tokokabola na bango ensemble, tozala na bango ensemble, tolala na bango bambetu moko na bavoyage ensemble. Donc baya bamaster moko boye, tolatisana na bango voire même babilamba. Donc baya bamaster moko boye, ntango bamonaka ngai na Villa Nova, bazala na mposa bamonaka kaka les meilleurs na ngai, bazala na mposa bamonaka kaka place na ngai na kilo wana ya ki Archi Nuance par rapport ke ancienneté. Donc babiso tozala na Maestro Fabro, toza mpe bazoba te, toyebi le pourquoi fo nazala nano na papa. Chaque moto aza na temps na ye, chaque moto aza na temps na ye. Laissez le temps par temps, tika bato baza makambo kosala basala. Déjà Je fais 10 ans chez Fabregas, na kota depuis 2000, 2012. Voilà, depuis 10 ans, na mpenza nayeba mpenza précision ya année depuis 2010. Je fais 10 ans. Depuis 2010 ti lelo toa 2022. 22, c'est 10 ans, c'est 10 ans. 12 ans. Nakota en 2012. 2012, ok. 2012 esali wana neti 10 ans. Archi Nuance, Maestro Fabregas auti koloba na répétition que ye aza moto asalaka bato, aza moto oyo asalaka bato. Alobi voire même na danseuse moko na tokomona, ayebisaki wana te dans 2 mois, 3 mois bomona akokoma na level mosusu. Moto moko abenga na États-Unis, ayebisi ngai napesi ye mpe mbote. Il s'appelle Ya Bobo Vie Facile depuis Canada, si je ne me trompe pas, depuis Canada. Ya Bobo Vie Facile. Il m'a dit, Enoch, yamba nanu Archi Nuance, toute une émission en question. Ndenge nini Maestro Fabregas alobaka que non, akosala bato? Dans 2 mois, 3 mois kosala bato, tandis que Archi Niance oyo azali mbiaka na kati ya Villa Nova, maestro azosala ye te par rapport ya ndenge mpena tomonelaka baanimateur oyo balongwaki na Villa Nova. Est ce que osala maestro eloko moko ya mabe? Est ce que problème ezalaka nini pour que non, maestro afula yo mpena nde tomonelaka bato lelo? Soki ba deuxième question eza: lelo so bazwi Archi Niance, bazwi, batelemi so na Victoire, bazwi, napesi exemple, bazwi Chomi Dangore, bazwi mpe batelemisi bino na Victoire, soki batelemisi bino boye na nzela na Victoire, nani oyo bato bakobelela, nani oyo bakobelela te, tandis que yo ozali mbiaka na Villa Nova? Ah, premièrement, na ndenge olobi, obandaki nao na question moko, obandaki nango. Premièrement, ndenge olobi ke maestro Fabo nga kosala nga deya, basala nga ntongo ntongo. Nga nauta na orchestre moko boye, La Bomba. La Bomba, nayebanaki kutu te. Échoqué te question? Non, non. Non, baquestion eza yo, baréponse eza. Mpona moni okomi ndeti Non, non, te, non, nangi sikoyo na faire expliquer mpo o faire comprendre bien. Donc makambo kosala ngai, maestro Fabo de asala nga ntongo. Ntango oyoka otuna nga baplan na oyobeta, esala basuccès, esala makambo ekosala ti lelo. Donc yango eza lokola babiloko moko boso batiango na bar bien, boîte bien fait. Œuvre d'esprit. Eza eloko moko boye ezalaka lokola ebimi lelo, lokola ebimi lelo. Donc maestro Fabo de asala oyo akosala mpo na nga. Archi asala nga déjà. Nga navandaka boye, nakozwa bapele ya par-ci par là mpona baœuvre oyo nasala. Donc elakisi ke maestro Fabo déjà asala nga. Donc kosala oyo ezoluka nga, ntango mosusu par rapport, ntango mosusu apesa nga books e babekami bazwa, ntango mosusu ndenge oloba. Mais mpona kosala ngai, Archi Niance avobenga nga, azalaki na palais, fo nasokola mai na ya boye po Archi Niance déjà te. Yango esalaki orecevoir ngai. Donc maestro Fabo asala oyo akosala déjà mpo na ngai. Donc asala déjà. Archi Niance, lokola naza kaka na ye pembeni na ye, acontinue toujours ka oyo akosala mpo na ngai. Omoni, bafrère wana baza bafrère na biso. Biso mo toza bavillageois, bango mpe baye kointégrer orchestre na biso Villa Nova. Faut toyamba bango na bandenge moko boye, faut tozala na bango bien. Donc il faut tolakisa bango village ezalaka boye, koto banyataka te, koto bazwaka mai awa, batokaka mai awa na eloko basalaka boye. Donc wana baza bafrère na biso. Ngai makambo oyo maestro Fa baosala na bango, da asala yango ntongo, da asala yango déjà ntongo mpo na ngai. Archi nasala oyo nakosala. Donc maestro Fabo aza na lisusu na eloko oyo akoprouver bato te ke asala nga lisusu. Preuve ane yango, omoni ke etakeke ancienneté na ngai efuti nga nzembo. Tozala na tel que bamasa na nga baseda, batika kozwa opportunité wana te ya nzembo. Tozala bamasa na nga ba 3 jours, batika kozwa opportunité wana te. Yango bacomprendre place animateur ayembi. C'est toujours moi, Archi Niance, na mesana kobinisa bino. Lelo nayembeli bino ezalaka soki nabeti 1 2 3 code efongamaka, lelo ebloqué. Bobenga mama aya kozwanga noki te. Mama Ravana kota lilita Glodi ye Gucci ye oblake pardon, yo nde shera motema o biloko nyawa bude mbwa dame. Omoni ndenge mbwa akutuki matame, moni ndenge amour enyokolinga ye, omoni ndenge esusi ekondisinga nzoto. O mama o Oglodi Gucci ye susi ya bolingo ekomona na ngai nzoto se kokondo. Nazelaka yo Glodi Gucci, meme na bolingo okomona, meme na bolingo ezala bato mbongo mpe basedaka. Okomona moto atonda bambongo azofukamela bolingo. Emvwama sede o ewo, emvwama sede o Glodi Gucci, moto ya mbongo asede o ewo. Bobenga mama, bobenga mama ya kozwanga noki te, noki te. Mama Ravana kota lilita noki te, cimetière ya Kitambo eyambanga noki te, cimetière ya Mbeteke elokotanga noki te, cimetière ya Mingadi eyambanga. Bobenga mama aya kozwanga Glodi te noki te. Mama Ravana kota lilita nzinzali yaka esika mpo te ezali sali te, ye ekendaka sukasuka na poubelle. Motema mpe ye etingamaka kaka eloko elingi. Archini asalela kala imene dile dilanga yaya. Bobenga mama, bobenga mama ya kozwanga. Glodi te, glodi te mama, ravana kota lilita. Bobengelanga mavero mayamba ma mère à moi. Bobengelanga Gabriela Kinkela mama Chloé. Bobengelanga Michel Mignon na Paris gaz na gazo. Bobengelanga Flori Mignon aya kozwanga. Bobenga mama aya kozwanga. Glodi te, glodi te mama avana kota lili. Nalela kala, nalela kala. Sini asalela kala imene adile, adile. Imene adile. Eh, dilanga yaya. Ah, sini. Bobenga mama aya kozwanga. Noki te, noki te mama avana kota lilita. Na biso oyo ekozala laisse tomber oyo pena nayebi te vraiment. Nayebi te vraiment. Wana est-ce que récompense? Oyo nde pendant 12 ans. Banda ba pendant 10 ans. Oyo nde sikoyo yango omoni ke ba congolais ntango ba recevoir nzembo oyo ba comprendre ke qui est Archi Nuance. Toyembi taka maestro Fabo na nayembi na le maître. Nayembi na guide ya ba leader, guide. Parce que 10 ans wana ba animateur mosusu baye na nsima na yo, bake France. Bazongi. Bake États-Unis d'Amérique. Babeti 8 concerts. Bazongi. 10 ans pas maestro. Nati robe te. Omoni, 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 omoni ba Europe. Soit ba mboka wana otanga, eza voyage. Eza voyage. Archi Nuance amata ba avion ebele pe na Villa Nova wana kaka oloba wana. Donc makambo ya voyage na ngai eza voyage yango toloba, parce que biso toloba plus ba Europe nde bashomi bakepe na ba États-Unis, Ouais, kasi wana nga mpe nayebi ba soki France, ba yango mpe nayebi soki ake, Tamboli mpe na yango nayebi soki bazongi ke banini. Europe eza voyage. Europe eza voyage, oko voyager ndenge masi nango obeti lisolo ya Sede aza na Istanbul. Donc eza voyage. Ake peut-être akoya. Moto soki okende Europe okomo buleki otika na Europe so oza artiste. C'est que oza artiste te. Oyebi oyebi makambo osalaka te. Donc Archi Nuance. Non, non, le par rapport que tu as wana 10 ans, mais voyage mo Europe to moni oti. Makambo ya voyage eza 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 problème makambo ya nini? administration. Makambo ya Pendant voyage 10 eza, ans, eza, wana eza sikoyo. makambo, makambo, yango poser nga question. Makambo ya voyage eza problème ya administration. Ya, ya, ya secrétariat. Donc ngai ba mikanda na nga Covid ekotaka na retard. Esalaki mwa complication moko boye banini. État que artiste, nakotala te ke nga nake voyage te, natikali conseil na ntango mosusu ya, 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 ya nini, ya, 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 ya administration, esali ke archake te. Eza te ke natiaki nga nake te, nalongwa te. Artiste azalaka artiste. Moni na kati ya art, makambo te eyaka. Na kati ya art, bafokisaka makambo te. Makambo te eyaka nango na kati ya art. Archi Nuance aza na plein de poto na nzoto, Archi Nuance aza na plein de carrière. Donc tomona mpe ebele bo azali na orchestre oyo akenda mikili te. Na orchestre oyo, par exemple, na nzela ne moko boye, par exemple, na makambo ne moko boye. Donc eloko na expliquer que voyage eza, et donc voyage ya bapoto wana eza voyage. Moto ako avoyager aye. Donc moto ako voyager te ke soit bango so bakendaki nde poto eza linuka na savon esili. Oyo toyebi kaka esilaka savon soki ozosokola bilamba. Donc poto ebanda ba année des années, bave na biso ba ya bakala wana, ba vingt wana bamema ba musicien, ba musicien basala nde bakosala, ba Verambo, banani bango tout moki, donc ba artiste tout babanda makambo ya komema ba musicien liboso. Donc ba artiste mpe baye lelo comme Maestro Fabro babandi susu industrie yango na idéologie yango. Donc elakisi ke esila te parce que carrière ya Maestro Fabro aza na longue carrière. Donc elakisi ke tostationne wana ezali kaka ke France wana nde tokendaki, bakendaki na États-Unis wana eyaki na Villa Nova, ke Villa Nova esuki kaka wana, bato bakokende su France te, bato bakende su nini. Donc wana eza lokuta. Donc Maestro Fabro take carrière ne ezali bapoto eza ebele. Donc poto eza voyage, eza lokola tokende Luanda. Na monde ya musique. Eza lokola tokende Luanda, so towuti Luanda toye tokende Afrique du Sud, so towuti Afrique du Sud toye tokende Istanbul wana. Sikoyo eza ba voyage ke na ke na ye na ke na ye, eza ba voyage. Donc eza eloko moko te na kozonga nga na Maestro Fabo. Premièrement, ntango toyebanaka na ye, toyebanaka ne na cope ya musique, toyebanaka na cope ya makambo ya voyage te. Donc ba voyage eza ba complément oyo eyaka na kati ya musique. Ok, mais oyebi etambola mpe na ndule. Yango nalobi eza ba complément oyo eyaka na kati ya musique. Liboso na ngongo po gorge oyo ndenge omona boye ekomemo partout. Ntango mosusu mpe Maestro Fabo te, motu moko boye kaka atalinga ntango mosusu na émission na oyo. Archi wana nasepelaka na ye, abeta ata tour ya France, nabeti se tour, baza ebele te ke sere nanga grâce ayebisanga makambo ebele. Archi faut beta na saison po bacomprendre nga grâce ya kule so naza nani. Nga sere na yo nasalelaka bato bamakambo bakendaka mbanza, faut nabeti so na saison po bacomprendre ke naza nani grâce ya kule. Mwasi ya kitoko, faut yeba kodenda lokola Grâce ya Kule. Nayebisa yo, soyebi kodenda te lokola Grâce ya Kule, problème na vie na yo, problème na vie na yo. Faut yeba kodenda lokola sœur na nga Mimi Chikeva Michek. Donc faut yeba kodenda lokola Mifi Wumba, faut yeba kodenda lokola Grâce, sœur na biso apesi biso espace oyo. Grâce qui encore? Pardon? Grâce, kombone moko na moko osukisa boye. Grâce. Grâce, Grâce nani? Grâce. Oyo toza na ekolo, espace yoko. Grâce. Mpo na ngai, naza nga moko, naza na Grâce Kule. Elle s'appelle Grâce Etaya. Grâce Etaya. Donc eza lokola bagrâce Etaya. Donc soki olobi otindaka evanda na Poto, donc neti eza lokola okangi vie na ye. Donc ye faut Ye akendaka na ye abetaka, akendaka mpo awa eza place na ye, aoluka ye Kongo eza pays na ye, place akozala à l'aise. Donc bapoto wana bakobima, eza bavoyage kaka. Grâce Etaya eza bavoyage. Donc eza lokola basœur na nga bagrâce akule nde nabwakaka ye ave ekoma wewa. Donc ya bokolamuka nde bwabi archi nde nabona te aéroport na voyage. Donc omoni mutu bozalaki ne lobi, abetelaki lisolo ya voyage te, mais na ntongo bolamuki ne bona palais, ayebi soki na voyage. Donc yango nabengaki Grâce akule ave ekoma wewa. Donc makambo ayebisanga archi, makambo ya poto eza bavoyage. Même mikili oyo nga na bulaka nabetisa, ezaka obeti tour, ozongi, mpo bato bacomprendre ke mikili eza nango voyage. Donc mikili eza Par nango rapport à voyage. Lichocho, tu te retrouves, hein? Villa Nova eza grand orchestre. Tobeta pembe parce que bacommentaire, bacommentaire na Kasi yango nabi boye ke Villa Nova, yango nabi ke Villa Nova eza grand orchestre. Ntango omoni ke Maestro Fabro adirisaka bapapa lokola biso, bagrand garçon lokola biso, nous sommes les responsables. Donc toza baresponsable. Ntango omoni biso to baresponsable totelema pembeni ya grand responsable na biso Maestro Fabro, donc c'est que makambo ezalaka bien. Preuve ane, bomonake bato bautaki bakoto mosusu nde bakokoma na Villa Nova. Biso deya tokóma bongo ntongo, tosali eloko ya bunda te. Yo moko otangi bato bauta bakoto mosusu nde bakokoma. Ngai eva Maestro fa bakomisa bango bongo, déjà akomisanga. So oza na tembe ke Europe, omonake na tembe oyo yo Maestro fa bakobetisanga mpe mikili yango te une semaine na ye. Donc makambo ya mikili pa Maestro fa eza eloko te. Il est grand, aza grand. Nga souci na ngai eza nde tomonaka yango te, archip abeti tour, azongi. Biso na biso, surtout nous les Congolais, surtout nous les Congolais, na mposa komona. Donc bacongolais balingana na bango te, liloba bazala na mposa likokisi. Donc lokola na mposa likokisi, lokola na mposa likokisi, wana moto alobaka makambo wana mingimingi, Nzilo Munzanga, mpo ye aza koko, aza koko, afutuka. Yalobaka archi nyonso tokoloba na yo, mais likokisi, likokisi nde yango eza biti ya makambo. Likokisi eza biti ya makambo. Donc koko Munzanga le Nzilo, très sage. Donc biso na mposa likokisi. Archi nuance, bokodécouvrir kaka makambo oyo bino bolingi bodécouvrir pa archi nuance. Eloko oyo omemanga na makambo oyo bino boza mposa kodécouvrir nga, eza kaka ke faut opesa nga conseil, napusa lisu travail, bofortifie ngai, napusa travail na ngai. Travail ezalaka, mais baconseil emotivaka lisusu. Archi nuance, travail ezala te. Napesi yo nzembo awa, bato oyo balandi nga awa nde nayembi, bayoki ke eza banzela. Bagrand chanteur mpe oyo baza baotala nga, so bayoki nzembo na nga wana, bayoka ke eza na banzela. Donc elakisi ke travail ezali. Nzembo wana bakomeli nga te, nga moko nakomi nzembo na ngai, auteur compositeur nga moko nakomi nzembo na ngai, naye na présente papa. Papa alobi ke oyo eza na nzela. Papa atie voix na ye. Maestro fa bakotya voix na nzembo oyo ezanga ntina te. Soki atie voix mpo ayemba banzembo ya danger ya bandenge to esala basuccès, donc maestro akoya te mpo na nzembo moko boye pola atya voix. Soki omoni atie nzembo, atie voix na nzembo moko boye, yebaki nzembo wana epromettre makambo mosusu lobi nango. Donc en tout cas, bafanatique na nga, bosepelaka na ngai. Donc naza wana toujours na village, naza toujours na Villa Nova. Oyebi ke nde oza boye, bato tu baolanda na minti oyo. Bina Fila aza camarade na yo mosala te, collègue na yo? Ouais, c'est mon collègue à moi. Azalaka te, ti lelo aza collègue na nga. Azalaka collègue na yo? Ti lelo aza collègue na nga. Filamo, nga nabengaki Filamo. Bino boyebi na komona, bino boyebi ye, bafull boss, bapatron so nini. Nga na tumola ye, so nabenge yo ige Filamo. Donc Filamo wana eza lokola filet yanga na ndokata wana mokuse, Filamo. Master no wana Filamo, nolobi kaka ige Bina Filet dont je salue. Ntango oyokaka na bainterview, ntango aboya patron na yo, ye aza master, esalaka ndeni? Ouais, eza lokola mwana ofinga parent oyo alatisaki yo couche, oyo alatisaki yo pampers. Yo moko moto oza na bilakeli mabe. Eza koya mare na ngai naomanke soit père na ngai respect. Mais c'est papa ta quelque chose, nakomi danger ndenge nakomi na bapalin, nakomi danger, nakomi donc, nakomi donc nakomi likolo soki ndenge oyo ngai nakobimona. Donc bamoni yango baprétentieux. Donc ozopense likambo place okomi te. Donc baprétentieux yango moni atalaku ne mo bauti kuna, végéta bwaka prétentieux, wo prétentieux. Donc prétentieux eza bato oyo bamonaka neti ya mikomi. Yo lelo boye soki tobali te makambo ya kolakisa bapalin, bave Kofi baza na bagrand bapala badanger, bave Ntshone baza bagrand bapala ya danger. Da soki omona Wera afilme ndako ne mo boye, tomonaka bamusicien lelo afilme chantier. Un bon artiste akofilme chantier te. Un bon artiste, il faut filmer château, faut filmer palais moko boye. Nde tomonaka baartiste ya libanda, makambo basalaka lokola baflavor, lokola nani, badiamond. Nga natalaka, nakotaka na internet, natala baartiste nde bavivaka. Donc omonake faut tobundana, tokóma, faut tobunda, tokóma, faut tobunda, tokóma, totika kolakisa baconnerie ya pambapamba na baimage. Donc tosala vie réelle. Totika, totika bavie moko boye ya bandenge moko boye, tosala vie réelle. Vie réelle, c'est-à-dire que faut tosala makambo oyo eza yango ke oyo eza yango te. Donc faut vie réelle. Eza palais na ye moko azotonga, eza problème. Omoni kala biso tanda omona te ke oyo baartiste moko boye atonga chantier nyonso, eloko moko boye alakisa. Artiste alakisaka eloko oyo eza déjà or comme bijou. Donc omona vie Kofi alakisa chantier, vie Kofi alakisaka da eloko moko babeta ya faux. Donc omona ke omona déjà ke JB Mpiana ke filmer chantier kota aza bambote. Papa chéri, l'homme qui a mis l'eau dans croco, ah, bazwi wapi? Biso mona alakisa chantier, biso mona Venture alakisa chantier, balakisaka da eloko moko esili déjà, eza na décoration bien, baarchitecte baye bapesi plan, esili, eza lokwa bijou, olakisi bato. Alobi keno te, Fabrice asila bilamba na Matete. Fabrice Mayeso, Fabre, président na ngai, ta babi ke oyo asila. Nga lelo boye, nga lelo boye navandaka. Artiste avivaka bongo, bilamba artiste ezalaka baplace, baplace oyo yo explique yo. Kasi yo olobi, otuni nga question, kasi motuna eza ya ngai, kasi motuna eza ya ngai, faut na faire comprendre. Natali so mwa pembe moko, natali so mwa pembe boye. Omoni, omoni ngai nde na boye, nazalaka na Bandal, na Bandal nafandaka na Bandal, mais naza mpe lisu na Kitambo. Soki na Kitambo okuta bilamba na ngai eza, soki ozongi na Bandal bilamba na ngai mosusu eza, soki chez biso na Jamaïque, na commune kaka ya Ngalema, bilamba na ngai eza. Donc eza lokola Mayeso Fa botango yabi Fabrice asila bilamba na Matete. Matete wapi? Chez bango ti mosusu na Belgique, Belgique wachet mosusu na soki wapi, baplace wana ntango eza babase. Fabrigas azalaka artiste, baplan na ye ezalaka baplace oyo azalaka. Eza lokola nga Archi Nias, na ntango eloka soki na Kitambo okuta bilamba na nga eza valise, valise, bavalise mosusu eza kuna. So ozongi na Bandani, naza mpe na bavalise mosusu. Soki chez biso na Jamaïque, naza mpe na bavalise mosusu. Donc eza lokola so na ye chez biso nakochange bilamba, so nakei Kitambo nakochange bilamba, so nazongi shenga moko na Bandani nakochange bilamba. Po ani kaka place ya makambo ya bilamba, asila nanu. Na nini? Na musique. Nzembo ebandi nanu, Fabrice asila. Après lopango. Asala musique, abeta bale te. Kayan lobi babale batongo ayemba Fabrice asila. Kosila. Ye moko nano alinga kriala makasi po soki okende États-Unis, soki okende États-Unis aza na bilamba atikali na États-Unis, soki na Belgique aya bilamba atikali na Belgique, soki oye lisusu na Pajoski Kantsongo kota aza bambote. Joski Kantsongo, manager na biso, un Brazzaville qui se respecte. Joski Kantsongo, bambote ebele de la part de Archi Nuance. Donc soki pa Joski Kantsongo na palais na ye, bilamba lisusu eza. Na place sikoyo na ye so résidence na ye na Kini eza? Résidence na Kini, na miniti oyo Hollywood na Ma Campagne. Donc na miniti oyo toza na Ma Campagne, car biso toujours tovandaka li campagne, Hollywood nde na Ma Campagne. Donc yo momonaki wana baimage palais moko boye. Mayesofa, Mayesofa balinga kolakisa makambo ya palais te. Mayesofa boye to tobandi koloba makambo ya palais, bapalais ezali eloba Archi. Ngai nakolakisa palais moko boye te ke na filme palais moko boye eza balocataire nanga, soit ya Matete, soit ya Lemba, soit ya Beau Marché. Mayesofa baza na vision ya baartiste nde tomonaka libanda. Donc ye faut alakisa bato eloko oyo o artiste akolakisa. Neti so oza na ndako nomo lipango nomo, soit par exemple awa na zone ya Kini, oke filme na balocataire no, mama oyo lupango na nga eza propre te. Donc eza bato mosusu aza na lupango mpe boye, aya makambo, mais ondima te. Nga Archi Nuance na œuvre, mais moto mosusu soki amoni boye aodute: Archi asila, ah, Archi toyokaki lisusu te, Archi boye. Donc eza prend du temps. Donc bato babule te nde bakobule te, basenga biso kaka musique. Soki tobandi olobaki babie matériaux yango te, musique yango te, musique. Donc tosalela bato bala bonne musique, tosalela bato babelle mélodie, yango nde eza bien na matoi ya bato. So tobandi bapatati patata, bandenge moko boye, problème, problème. Donc masala nga kota aza kuna na masala nga bina file, napesi ye baconseil kaka. Conseil na nga oyo naza nango na kopesa ye, faut orespecte kote basala yo. Otangi mpe misapi, tangela ye Faut respecter kote basala yo, faut respecter kote basala yo. Ya liboso. Ya liboso, faut respecter kote basala yo. Ya mibale, faut yebaka kote outi, bamankaka te. Ya mibale. Ya misato, na vie na yo, soki yo moko mibomba, moto mosusu eleki na moto mosusu nde akobomba yo. Yo moko faut oyeba nao komibomba. Ça, c'est très important. Faut oyeba nao komibomba. Nalete boma yebisa. Naleti bomba kota aza kolanda biso. Donc faut yo moko mibomba, faut yo moko mibomba. Eya makambo mosusu mpe kosala, mais olekisa ngo neti yo te moto osalaki. Wana ya misato. Eza te so osombi chaussette boye, chaussette oyo ngam nasombi oyo nini o paire ya Gabbana oyo natia na makolo, oyo paire ya Gabbana oyo nasombaki te. Biso tozalaka mpe paire ya Gabbana boye ekoti, mais navandi nanga kaka. Nolobela ngo déjà. Biso tozalaka paire ya Gabbana ekoti boye, nde ekoti boye, collection sika, mais nakoloba nanga te, navandi kaka. Bato nde baotala, bayebi ke Archi atie Gabbana par rapport la collection. Namoni mpe nango. Donc biso tolobaka. Ya 4. Ya 4 eza kaka ke faut ase protéger mpo lobi nango abomba avenir ya bana ne malamu. Bon, ya 5 siko, tala mpe na caméra, lobela ye. Ya cinquième, ya cinquième eza kaka ke faut yeba korespecte baninga na yo oyo ozala na bango ensemble. Respect wana ezalaka bien. Okoma te ke ngai nasongiso, ngai naseka. Ya suka eza kaka ke faut yeba korespecte baninga no oyo ozala na bango ensemble. Ekokasa te ke na ntango eza ventilateur, eza ventilateur etali na ngambu na yo, ba ventilateur ekobaluka mpe. Nani nani? Oyebisa nani bo? Nayesa Filamo. Donc Filamo, yaya na ngai, yo oyebi, oyebi ke Bayeki balobelaka ye Filamo, bato bayeba. Ige. Ige nani? Ige nga abengaki bakombo wana eza ndenge ye moko amipesa. Donc nga nayebi ke Bon, bato tu baotala biso, bayebi na Filamo te. Ige, oui, mais kombo ezalaka mpena bien Ige bi na filo, ozobanga otanga kombo. Te, banga otanga kombo nini? Amasala nga banga otanga kombo nini? Kombo nini? So natanga ngo etianga ya pistole bien te. Ige Filamo, Ige Filamo. Donc cinquième conseil eza faut yeba korespecte bato oyo viva na bango ensemble. Eza te soki ozwi loso, moninga mosusu azangi loso, oyomona kaka ke loso esuki mpa na nga te, loso kaka ngai te. Keba, loso olobi ekokoma mungwa, loso olobi ekokoma plamo boye. Archi nyonso tozoya parce que toza na vie, toza na vie, toza na kati ya vie, toza na kati ya vie. Donc la vie, c'est comme ça, la vie, ntango ozwi Ventilateur te, soki tourne na ngambo, faut tourne ngambo mosusu. Ebalukaka, ebalukaka, ebalukaka boye, ebaluki boye, ebaluki boye. Lelo boye, ntango mosusu omonaki ah, baarchi wana neti na miniti onga naleki bango na gaz, naleki bango par rapport, bien sûr. So bake na matete. Bien sûr, bien sûr, bien sûr, oleki, bien sûr, ya makambo tout. Mais nga lelo boye nakozala ndenge nakozala lokola Maiken, lokola nini, nakoridiculize bacamarade na nga te, mpe nakodimine bango te. Nayebaki oyo bato na nga ntango alikemba biso omonaka Mayeso Fabo avandi boye, tomoni mpe chef état major aye mpe kotala Mayeso Fabo, eza basigne ya reconnaissance. Ayebi ke fanaka etala ye, azalaka respect, akoya na kotala n'importe qui te, n'importe comment te. Ayebi ke fana tala oyo oyo azala respect, fana tala oyo azala respect. Donc omoni biso toza ensemble na bathierry Migler, banini. So tokutani na Thierry Migler, niveau barespect apesaka nga, so tokutani na baoyo tokutana na bango wana, tozala na bango ensemble, oyo totangi wana, baibrator. Oyo natangi. Kasi otangi eti mpona oduka bakombo natanga, mais yo mo otangi ye. Thierry Mugler. Thierry Mugler apesaka nga bavaleur na nga ntaki archi. Ibrator. Apesaka nga bavaleur na ngai. Patrick Beckham. Apesaka nga bavaleur na nga. Acoustique. Apesaka nga bavaleur na ngai. Comment se Materazzi. Apesaka nga bavaleur na ngai, surtout Materazzi, c'est un pote à moi, donc mon pote. Yasuka, Igbi na file. Igbi na file, conseil na kopesa yo, il faut yebaka kopesa, donc kopesa baninga no valeur mo boye ezalaka bien na vie. Eza lokola sere na nga Grâce Akule, la patronne Grâce Akule. Donc so namoni ye na bamasta na ye, so namoni ye na bamasta na ye ndenge bazalaka. Mona sera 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 akoma dia mère boss, akoma dia na ba niveau moko boye. Mais so namoni ye ndenge azalaka na bamasani ya kala oyo baviva na bango na bazwi te. Basere no bonga susu ndenge take babeti mpe to libanda mpo moni so oye su deuxième émission olobi yango te, nawutaki lokola bango mpe nde bakende. Ah, yo otya te temba boye, yo temba boye. Tembe te, mpo bato baoloba bango tu fo bete mpe tu. Grâce à kule te ya tie tembe. Grâce à kule. Napesi mbote grande sœur ya Ave koma wewa omoni baotya tembe. Ntango nayebisako na palais, tovandi, mokili eza ya tembe. Omoni tembe yango, yo moko osilisango wana koloba eso eloko te. Ake baboma trop banini to ake ake. Babrazzaville trop. Babrazzaville trop. Balubumbashi trop, bangola trop. Nga aza pena yo ake pena ko Europe, amati mpe azongi, ezango babiloko moko boye. A ngai ye so bagrâce etaya, bagrâce etaya, balame d'or babetaka batour, baturki, badubai, baozonga bongo siko archi. Tobeta nkope na kobeta na biso yaya tianga bapage no wana nabetaki. Nakolobela ngo ya danger. Archinias, tokomi na suka. Programme eza ndeni ya Villa Nova? Ouais, programme ezali le 17, bo recevoir biso na Cine Atlantico. Babi Lwanda wana, tozoya mpona biso olobaka te, toya mpona kobuka, toya mpona korenverser mabele, toya mpona kosani e eloka bato mosusu baya stade, toya kobuka. Yo buka stade. Ah, naboyi polémique ya wata, molingo okotisa ngai. Buka stade, stade Kamaniola, oyi baplein oyo bajibe basala, oyi baplein oyo bave na biso baWerrason basala, koko nanga pepe Werrason, yebi baplein oyo bango basala, bave pétage, baDenis Leste na baconvention na banini, babiloko na bango basalaka, basala baplein ya danger. Ezaki stade ebukana te, mabele baluka te. Loba nde ngai nayebeta misiki na ngai na stade, koloba te ke na kobuka stade, po stade ebukana te, stade etikalaka stade. Ah, mais Héritier, par rapport à lelo, akobuka mpe stade wana. Tika aventure ko. Ah, Héritier abuka stade? Ah, ngai abeta yango ti stade batiaka rideau te. Oketya rideau na stade, eza lokola te baOlympia de Paris, eza lokola baZénith de Paris te, lokola banini te batiaka rideau. Par rapport à lelo, wata na bakino mpe archi, tosola pembe. Tosola makambo ya Villa Nova, tosola makambo ya Villa Nova. Nazali na besoin okota te, moteke moto okoti ngai. Na biboya bongo mutu oloba na abeta stade. Le 25. Aye batie date le 25. 25 décembre, akobeta na Stade de Martyr. Ok, ba bonne chance, bafleur ebele quoi. Ah, bonne chance, hein. En tout cas, merci beaucoup Archie, dédicace sur les alliés. Ouais, maintenant opesa kutu programme na biso. Donc asini Atlantique, tozoya le 17 décembre, début décembre tozala na bino deja na Angola. Après Angola, bato Afrique du Sud borecevoir biso. Après Afrique du Sud, tozala bongo na Istanbul. Kuna na Istanbul, place naomona bamori Gonsumbu, place naomona bato basalaka nga mpo nazala bamori Gonsumbu na ndenge ya Istanbul, Beli Belingo na ndenge ya Istanbul, Shekina Maréchal na ndenge ya Istanbul, et puis Maître Jaguar na ndenge ya Istanbul. Naomona bino na bangola, naomona bagelo mbala super play, naomona baplateforme, naomona donc bato ebele na Angola, Istanbul wana batikaka nga te, toujours baza ebele. Bacrispin Dembela na kati ya Istanbul, bambote ya trop. Soki na ye Paris, naomona bajunior Yalala. Na ye Paris, naomona baglodi Gucci. So na ye Paris, naomona bamichel Mignon, gaz d'Europe, bambote ya trop. So na ye wana na France, naomona bamifi umba, batantino basoutenaka nga lokola baorgasi mozitu, batantino basoutenaka nga lokola bajoseline Edinzei, baza ebele. So na ndotanga eza batantino basoutenaka nga lokola ba Aline, Aline le Mbingazor, azanga na Kini, bon séjour na Bisasa. Donc nayebi ki après mission tokutana. Bon séjour, mwasa mbinga ya likolo, Aline donc de Mbingazor. Donc bambote, bon séjour na Kinshasa. Et puis bato basoutenaka nga, basere wana propre, balinga kosoutenir ngai, oyo batikaka nga te toujours, Mini Chikeva, nga na moto bamare ti. Bafrère na banoko bazalaka te? Banoko na uti otanga bango déjà, bamori Gonsumbu, banani, bato basoutenir nga mpe. Na moto ya bamama, nga mpe nalinga bamama. Omoi te nzembo nanga eza bobenga mama aya kozwanga noki. Nga mpe na moto ya basere, basere balelaka archi. Bon, naotiki lo parti obanda obwaka na suki, obanda kobwaka no bacri na atama deux cri, trois cri, bato batika wana bapalais. Et quant à moi, j'ai dit big up, big up, big up à toi, mon ami les banquets, Jacques Aloubi les banquets, hein, un tonton bien, un tonton patron, mon ami patron Jacques Aloubi les banquets. Big up aussi à toi, Noëlla Boff. Noëlla Boff de Jésus, Noëlla Boff de Jésus, en tout cas la grande dame. Je te salue, Noëlla Boff de Jésus, Armani Balov. Armani Balov, Yao Yangoyo, Maître Merlin encadrement, Nick Cheta, Trésor Bakala Bakalos, en tout cas big up. à vous. On est ensemble. Mireille Ochudi, Mireille Ochudi, je te salue. Je vois aussi comme ça Sarah Mbombo. Je te salue, Sarah Mbombo. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Arnaud Van derrière la caméra. Big up aussi à toi, Grâce Etaya. Merci pour l'espace. Grâce Etaya Arnaud. Je vais l'espace, ya grâce. On appelle la beauté, la jolibité. Par rapport à l'espace. Etaya. Et pour finir, je précise bien. Nadette Eboma Kumabolia. Nadette Eboma. Nadette Eboma. Nadette Eboma, Archi Nuance Yeyo. Ah. Donc, je vous salue Nadette de loin. Donc, la patrona. La patrona. Donc, voilà. Banana boya ba chérie, nakoma kobomba mbongo. Soki nayoki mwa mposa, nakendeke kuna na paka juma. Paka juma ba Petrus ebele ya kitoko, batonda tendresse, batonda tendresse. Bolingo lokola bouteille ya soulare na mesa. Soki otomboli na mesa etikaka zero, elobi okosila kotoboka, okotikala zero. Dawuda le mystérieux, ah mama, lokola papi lewa, lokolo lokolo ya pembe. Bachangeaka tata na nzala te, noki okozanga baboti. Garde banden, tala misusu bachanja tata na nzala, bachanja tata na nzala, bachangeaka tata na nzala te, noki okozanga baboti. Garde bande na yo, lokolo Beni Willy le Gabonais, Fiston Puela, Diane Amole, Richitanga Patrick Moulele. Merci beaucoup Archinia. Je disais big up aussi, big up à toi. Lokolo ya pembe, lokola nana beyaka o, bon séjour au pays. Lokolo mama, lokolo. Ya mado wana, oyo ya mado, krino ya mado wana. Imene dile, imene dilanga ya ya metsi mingi na nkolo. Osala fabrigance mobali ye, oboyaka kosala ye l'autre la mades. Po abulaka, ale nyama na moto eloko ekabola. Na makanisi. Je disais comme ça, big up à toi. Te. Arsenias, Big up à toi, Christina Kina. Christina Kina, je te salue. Francis Yembele, roi capital ya monde. Francis Yembele, roi capital ya monde. Il y a la émission en trop. Archinias. Je disais Christina Kina, je te salue. Triple K, hein, triple K en tout cas, mon ami aussi. Je te salue partout dans le monde. Christina Kina, big up. Et puis la triple K en tout cas, mon ami, merci, merci, merci beaucoup pour les conseils. Mes amis de l'UPN, Université Pédagogique Nationale, on est ensemble, il n'y a pas de souci. Là aussi, je vois comme ça, Jefté, Sa Majesté, je te salue. Big up à toi, Jefté, Sa Majesté, Josué Kefebe. On est ensemble. Nadette et Boma Kumaboli, on clôture. Bye bye. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.